Telanga ya ba pibiye ngai mo fiancé mon azoki azo pibiye mutakala la ngai don mo balo na zaki ne bo ya bo ngai ki sers na yo zo sukola ngo bien te ye bakango ndo ozo pesa mama nini ben fonction ngu bana linyoko eza yango te kende pesa ka papa maye komi lu yango te wana nana e fim ye wana nde donc mon aboye ne ki mokolo alobi toujours azala ka bébé azali don asoutena kala bakanyoso na te na tuka na sepel makasi ndenge tantina lubiawa moi ni kitoka ngona bino boela wa mbula likolo boke nena liwa saboyeba ya boine kokola lobi to zala ka ndenge to tozali vraiment bo s'abonner na chaîne oyo kitoko makasi donc massivement Botala to Zébélé, on a pas un journaliste, vraiment c'est pénible, bien makasi, vraiment qui toque makasi, chaîne biso vraiment qui ne libosso à mon fleuri, vraiment qui toque bail. Ango ke batambongo ba sunga kaya na naefie me ayueleki. Na naefia sunga ka tabana babola. Na naefia sunga ka tabana bazanga baboti. Na naefie azana wenje. Nana efie asungaka bademini nana efie sungaka kolimba tekotika nana efie motema malamwe bosabonetro na planète nana efie alors merci bino ki bandi konanga bosabonet na planète nana efie vraiment isa chaîne abiso nyoso vraiment vous abonner sur le monde qui te lia pétasa na carte c'est qui fait yamo base donc on a beaucoup tabou s'abonner bol on a dingue toujours développé te lia pété on a dingue système ya mikoloyo zambi courage yope base vraiment na lingi bino trop vraiment merci planète fille qui toque ma casse n'est-ce pas ambassie bourgeois monto swag le prince Russell le prince des Fali Poupa déjà vous dit biso tous les yeux virés braqués vers planète et fille nana et fille tous s'abonner massivement donc la bonne libido, je vous demande de remettre qui s'annonce tout s'abonner pour des vraies informations, pour nous avoir qualité, pour nous avoir actualité. Planète Nana et Fille TV, s'abonner, ça va bien. Ça va te coûter rien quoi. Nous s'abonner, car au moins là, ils vont perdre leur côté. On sait bien. Tiens, gars. Éternel. Merci beaucoup, chers internautes, Batou Bolanarbiso partout dans le monde, avec votre émission au Batou Basepe Alango, réalité au top. C'est votre chroniqueur display image de la presse. Karaneto Solara, Karaneto Zalara, Karaneto Yambanara, la lingarabino tellement mingi, bino lingarabiso tellement mingi. Le display image, Ayambi Soussou. Ayambi lisusu kaka ndenge bosenga ngana ya mbalisu tete climatiseur une grande dame balebi motoal moi si moi moi sur le baka très bien moi moi sur le baka tellement bien la senga na yo nanga na mutu azola na biso bo s'abonner massivement la chaîne ami bolinga mingi planète nana et fille bo s'abonner là directement je salue notre maman Zamba ba mama, une grande dame, maman Alinga Rabisonio Somingi, maman Boboto, la bien les beaux copinards, maman Nana et fille, et Zamba ba mama. Directement, je salue Barbie la grande Pamela Moussa Sadalapo, d'une autre maison d'à côté, la Polga majorité. Alors, dans ça, ah, maman, la biso, t'étais climatiseur. Bonjour, maman. Bonjour, papa. Vraiment, Abande Kolangaï. Oh balanda kanga vraiment na ba téléphone na bango monde mobimba en tout cas na yeli susu bozo sepela en tout cas na ebike bo sepela déjà bozo bakisa lisu ko sepela vraiment nazal le pona bino le lo nazo lobela pona mibale en tout cas bo lela ki ebele tema ko bengele ki Ko benga leki. En tout cas, nazo ki appel moko soki je kwa na bosanite. Bon, ekoya kanasima. En tout cas, le biti maman, pourquoi yo le belaka basi. Bon obiso. En tout cas, papa langa lelo vraiment nazo ko tande na masolo mibali. En tout cas, bo bongama po bozola ndango bien. Merci.
directement, en tout cas, ba papa le bon maman. En tout cas, maman était climatisée en l'eau, le pont n'a pas papa. En tout cas, ma papa nous sommes beaux. Le tout cas, franchement, conseil à pour la bino ba papa. Là, directement, je salue Terra Nostra Mobimba. Bartiste et Nios, va dans Terra Nostra, la donna, Joël, la donna, et ma camboye. Directement, on a pris une botte, on a Regen Maestro, un garçon qui se respecte. Là, directement, je salue beaucoup la ka Augustin, grand commissionnaire. Et mon taleki a zate, là, ça toujours dans maman. En tout cas, maman Romega Rosan, c'est belé, belé, maman Romega Roloba, pour na ba papa, moi, na conseil ba papa, et ça, la moutine, so bien. Papa, boyo ka maman. Allô, maman, ose micro, tu n'as pas de micro. Nabi ko boto la ngami. Tena ninga tena boto. Ba papa la ngai na zolo ba vraiment vraiment surtout pour nabino. Lelo vraiment na sepeli pour la vraiment ndenge bo benga kingai vraiment yango lelo na bakite. Dans la mêlée vraiment mal na lobité lelo fona lobela bino pour bolobika. O lobeli te ma basi zani ni pour na basi. Kaka basi ne mutu batondi bo soto te eza pena yo mu papa. Yo pe bo salite za mingi. Siko bo salite ngo za ndenge nini. Nazo mona batu bazo pozenga baka ebele. Ya basi ba komi o ba infection, microbe, tout ça zo uta kaka papa muta zo ta oui. Na lobaki ke moi si a pou e pousara microbe na lisapi na ye. Moi sa koti sa misapi na sete po asukola kuna te po ba mama kala ta bandolo ba koti sa lamba kuna sukola te. Zwa ba se tia beta mai tala biloko ezo bima omona bo salite ya kati na biso nde bimara na mai. Me lelo na zo ye bisa yo papa na ngai. Bino bomona akaka ke ngata na sukoli te. Nazala nga mobali na obenga mwasi mwa poche na ngezali na kina lali na nga mwasi ha bo excuse po na terme wana me ezali solo na biso de beta ma si si mama bo mona ngweza na ngobo nini te foto zo edende po liboso ezalaki ba mama bande ko bombela biso po na yebisa mwana na yeke mwana na ngobe akotso na chamba panza makolo laksande basabwe pasi me lelo siko biso moko to découvrir yango to moni ke to panza ngo na ba TV na ba wapi po na kolakisa bana na biso oyo bazo bala oyo bazo kende ba beba te bazala malam ba papa la ngai yo soko monika kolati pantalo bimi okay eza bongote oyebi ke ba papa mususu asukolite mena lingina lo bana na sers na bino epesa ka mwasi microbe facile po na nini osukolite papa la ngai omoni tangu sexe ya mbana na kati wana na ba pembeni na mutu soki papa zo sukola ngote na gan tala nanu soko bo sukoli bo tala nanu bien ba papa tangu bokenda ko sukola zo nanu sexe na obimisa yango zo ata nini soko komona ngo bo ete tsa miwara munene tala na pembeni wana na kati komona ba salite moko ekanga makawana nde ba salite wana epusaka ke moi si azwa microbe pola ni na monika kangai ne na zabo so na sukoli na ngai te na kola na nga moi si me yo moi si ya yo so sukoto pusa pembeni na mobai te ngane doza na bo est ce que so moninga na za solo o supporte ngai non en tout cas maman na se pelate na baye mais si ko bino mbele mona kaka solo na nga nzoto bino le yo benga ka solo antaba ya oui ça la biso bien pour solo ni mbaye no royo ka solo wana mais pe eza na mibale belé le lo moi si msusu pende tingé basi msusu ako supporte te ata mbongo na yo ako tika yo donc pe eza ndenge moko na moi si ndenga zoni ka mapeka na ye na citron yo pe mobile foni ka mapeka na citron tango ozo sukola zwa gana yo komi sukola te kaka au bois qui mai pardon au bois qui mai ozu ka pam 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 kuna obongi site metan wo ke nda faire fête na mama o transférer nini ben infection microbe yango wana bande kwa mibali na zolo ba vraiment botia matoy bo kanga po boleli mingi bobi ke ngai na lobaka ka po na basi nde bo soto tonda to mibali pe bozana bo soto ebele microbe bozo pe sa pe basi e o mona ke moso zo vanda na ye o komika e mosi na nga bota kati ba seme ki pe ba ye
Ah, il y a un peu de milang. Ah, ça là. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons trois chida. Nous avons dit que nous avons un système qui est là. Mais si on a dit que nous avons dit que nous avons dit que nous avons Nali kembana moko zalandango kaka likembana moko nde azo pesa ye ba microbe pona ni azo sukola bien te a partir a sœur sinaye nali kolo wana et tondi bo salité belé na salité wana nde ezo sala ke soki akuta na sali fête na mama a transféré ba moko microbe na tango zo kende ata makambo na oloba ba minganga ba yebi Ozo mono yoki ba vendre zo yoka mwasa zo yoka ba vendre pa si er nyoso Kuna pezo keneko bebi sa oba benga ka ba trompe na biso matrice Ezo keneko bebo yoka ka ba trompe matrice ebouché Ebouché akon ya ma mikrobe Eto koma ka lelo bando ki ba lokinga Nazo buwaka so ite Mungo koto nazo lia manga te Koto manga sende nazo lia te Nzo kande Tozo ko netoye nito tonabiso biente. Yango na tozo zwa mingi nde mikrobi. O tozo eba teme nde konanga mobali na ebike. Obenga kingai. Ozana posa oyo kangai yo kangai. Soki sers na yozo sukola ngo biente. Yeba kangonde ozo pesa mama nini benfeksyo. Sukola yango bien soanye yango talaka. Soki omona kango boete. Zwa kami wara mnene zwango tala na mtu nango. Panza nini na wana bine wane loko wane pe makawana. Talango na kati. Okomona ba salite moko boya mwa mke. Nde salite anoso transfere mikrobe. Na sengi bino pe bo, bo suko lango bie. Merci beaucoup na batnus bo lana biso, ba papa bo lana biso. En tout cas ma soleze beli na mama na biso, tete climatiseur. En tout cas batu ba lingara biso, batu ba bengara biso. Display image yo votre humble serviteur, display image de la presse. Directement je salue notre maman, maman Nana Efuye Zamba ba maman, une grande dame, maman se respectera mingi, maman pasteur. Na pesi mbote encore et pour toujours na nina lingara mi, maman na biso oasis bot. Naturelle et maman oasis beauté naturelle en France en tout cas l'inga display image mingi la pèse mote encore la mère n'a l'inga mingi mingi Nicole Vango bien 100 kilos là directement n'a trop na kina la l'inga mingi maître Aris cuisinier Aris cuisinier moutanga l'ambelanga blora yitoko ya kitoko Aris cuisinier moutanga l'ambelanga blora yitoko dans mon fleuri wana yemora yebito sola mon to sola maman Na meki na kuchano entre parenthèses tout mes rano rosola moké et tant que maman babi héritier watana ba sali mara moro boy et tant que pe maman a publié moi si nenge moro et tant que maman et entre parenthèses là pena si jeune abisoté bana au Congo bana partout dans le monde besoin d'abisoté si jeune abisoté du même maman tema sa maman à côté le mibali en plus ça concerne mibali et tant que yo maman concerne nos pesa héritier watanabe en tout cas concerne nga penja na ko pesa mingi pour héritier Alors moi ça moto basimba kaiti. Bonsoir ça moi ça moto té. Mais azam moi soka za moi ça moto té. Mais pourquoi ezan ndenge nini lelo? Bon, ezan abatu babenga kingai pe en tout cas zongi singai. Omoni mingi basi oyo bazolingana ka mingi na ba Facebook, ba what ba face wana. O kaka na lingio tikelanga otindelanga mutakala nayo. Natala yo. Sikota ngu yozo tindele yango Ye kuna soa pibi yango Omona mabe Omona mabe ten paske yo tindele ki Meta ngu bobi maki Tibo koma ki na sentima wana ba pibi yoyo Donki mama langa komiko sanate Komiko ya te na lo yenge Yatango feti Na mboni ke feti yango Ebungi sabatu makambwe Bele ya mokili Mena ebi sabino esake loko moko Oye bongi sakape bebi saka Po omoni yangwana ebebi si bango po na nini trop sentiment. Bolanda sentiment te mobali so omoni ka simbi kam telephone. Ete natala nono o meli belango komona. Sikotanga lobi ka tie fu nini bo otala petata obi msali bele sikopo zwani. Ngwana oye batazo ke ne kopibi yango. Po tango mutazo sala bongo azana motema ya kolinga yote. Azana motema rolinga yote azo ki yo peut-être ce qui yo sala ki mabe ye pason sa mabe poto zana mokili ya kaisala pe ya kaisala yango wana donc nazana mingi olobelate ba oyo basalelaka
ba Facebook ke pesa nga mutakala na yo ke ba mama okozela ngo monde mobimbo ko sambwa kolinga kate ko pesa mutakala na yo wane komi makam na bango tozolo bela pona ya biso awa ba mama na ngai kaka bobongisa eloko nga na linga kabino po bobenga ngai mobala ko saote chite ma chérie naza posa o pesa nga mutakala na mona so na monyango esala ka bien nga na zolo balikambo esala mi mwana na biso aleli ayebia ya tete telanga ya ba pibie ngai mo fiancé mona zoki azo pibie mutakala la ngai don mobalo na zaki na ebo ya boy ngai ngabi oui merci eza bien. Okoma kina poe ya ndenge ni. A proposa ki oni nata proposa ki omina mobali bo monani te boye banite. E komi na ndenge ni yo ke pese mutakala na omonyo père de bele a komo li la bon. Akode salama ki se salama ki ma se sopani mo lokota. Ezate alors bande ko bo changer. Kozela te mobali ayebisa yo. Pesa nga mutakala na otinde la ngai. Opandi makolo zo bandi ko filmer otinde ye barake okomo na omanja mokini mobimba. Pour mon kid, je suis en vitesse. Quand je suis en vitesse, c'est Android. Je suis en vitesse. Merci beaucoup. Je suis toujours en train de me faire. Je suis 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 en réalité au top. Je suis en train de me solo. Directement, je salue Prisca Maningi, tu as des longues jambes. Je salue Bernice et Neymar. Là, directement, je salue Chanzel Vichuga Lokolo. Pété. En tout cas, Pamela Moussa Sabatnyo Sobolingara Biso, beau s'abonner, Ande Makambo, beau s'abonner. En tout cas, Namoutnyo Sabolingara Biso, beau s'abonner, toujours dans maman Tete. Et Pamela Moussa Barbie, la grande, en tout cas, maman Nabiso Tete. Bon, on a une éjaculation précoce. Au bali moi si mon robot mon éjaculation précoce ce que pour na bon ma papa basa la nini papa ba zo lela yo psika concert trop na ba mama faut kanga boy mama faut sala boy mama faut sala bongo ba papa concert no psika ba papa ce ne ma papa il faut bazoa c'est ça le problème ne eloko na zo ebisa ba mama te na ke na ba papa pona lobeli ba mama mingi ba papa pe ba leli ba problème ezala kaka peut-être. Ezaka ka omona problème ezape na mobali. Boke entre bino mi balé na hôpital. Papa tal balobi ke moi ça za bien. Koto ba famille bazo finga moi si a nyoso ke abota ka te abimanda. Mobali a coopéré na hôpital kaka. Baloba ke ye kaka moi ça za mabé. Aza ya kobeba. Sikoto mbo ya moi si pas senti bien. Soki moi si o bomona ke lelo ba complication côté belé na na mokili oyo. Nga la za na ba preuve. Mo moi si mususu ba ebisi ke yo za bien. Akota na mi bali abota ka bana ba mbanda. O boko la mwana mbanda na ndaku. Ozo e bate yo mona ka mwana na yo. Pona nini? Tango ba ke ba minganga na biso oyo lelo ya mboka oyo. En tout cas, boluka nga ite. Bolo ba pe bo solo. Tant que bana na bino ba oya liboso na bino fo boye bisaka bango vérité si si tant yo bombeli papa oyebisi mwasi obenze pembeni oyebisi moni ndengo za boza bien me bomba mobali azaya mabe mwasi tanga yo kibongo akomi na eko keko bimalibanda ake bimalibanda akomi na eko yela yo bana ya moba ya mbanda yo zo bokola ozo lati ozo sama kamnyoso njoka ndi azwa kaze milibanda yo yebike yo ozo bota ekomika un mois papa mama obko moboka basoi oke de boe nazana zemi mobali asepela bi wa nanga njoka ndo ozo bokola mwana ya mbanda en tout cas bande ko nangai Eza mabe nazolo ba pepo na minganga na biso mboka eloko bozo sala bozo sungate bozo boma bo yebisaka vérité en plus bolandeli moi si bolandeli pe mobali so bomoni ke ezo sala boye yangonga mingi na yebisaka mbana na biso tango bozana mobali na nda kontrole biloko nyo ko kolambela mobali biloko mususu ezo komisa pe mibali faible. Ezo comme ça mibali faible. Ozo mona ke mbali mai na ye e komi. Eza vraiment lourd teke et pe sa position rapide pour et ça la ke moi si a zo vraiment zemi.
omona ke mayi wana eza pani te fo ko tala biloko nini o to ko ki mama te tendeti biloko nini oyo mama mama franchement ba mama bozo na biso mama tete azo pesa ba conseil moza vraiment capital. Est-ce que mama tete biloko nini oyo mwasi okola mela mobali na yo oyo esala ke mobali abotaka bana ezongisaka mayi na mokongo esala ke no mobali ozalaka toujours puissant au lieu azala impuissant c'est ça biloko neti nini pesa ata moi 3 ou 4 biloko esala ke na mama Congo na mama poto partout dans le monde va comprendre que non mobali il faut aliaka oyo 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 te musu aliaka te aliaka te biloko zo bo mabiso ba vivre frais ba vivre frais ba vivre frais ezan elambeli moi sa ko ki ko lamba neti ba mwa ba makoso ba biloko wana nyoso chama ya moto talango tango zo talango zo mona ba fulu fulu moko boy zo bima makawana zo mai wana bwaka yango zo mona zo poser pe ba papa ba reine bango soki obwaki mai wana te yango eza ba cause oyo kake papa analong akomi kobela ba maladie ba kwala bon ba maladie belebele komi oyela kamibali ya ba faible tout ça ya ba ntoto pona ni eza ya biliali ya wana mais tango za na papa na ntoto batu bakanisa kaka nguba na linyoko nde mutepesa papa force non yango te yango nde ke ekosa papa force ya te biloko ekoki oni ne rosala papa force eya eza na nguba manyo pona nguba manyoko ana ko benga ngo 90 yango sala ke na papa bazonga bato sko yango teto te makambo na oloba minganga pe bayebi yango lelo bayeli biso nini koro non wane za pe yango te papa bayeli biso ba olevera pardon olevera bon zoze yuana pesa ka papa mela eron ozomo na lourwana soko tali yango na papa av... na lo baboli mbisite papa averse omoni ata maya papa omona ngo lu wana nguba babenga sae wana nguba na linyoko eza yango te kende pesa ka papa maye komi lu yango te melisa papa yango na zwaka mayi wana palola yango papa amela kata nini wana meka omona papa vexé ta na se awat na se kudu te po eze loko na yo kolinga te bwaka maka bongo fo ekota na nzoto santi pe nzota papa vandi talango na mwe loko ata na maboko otali omonike oui eloko ya papa la ngai mai na ngo ekota ke pesa ngai force ya ngwana papa misupe baloba ke pesa ke stoma musolo bangala sepela na mela mai wana soki na zana stoma yango nde sala bon sala nga bien so na oso ba en tout cas franchement bon s'abonner hein, massivement na chaîne na biso planète nana FI en tout cas là directement je salue Enoka un artiste qui se respecte Jilove ba yakati bo s'abonner kaka na yonanga to s'abonner en tout cas maman tete climatiseur elle parle de grandes choses et les kilanga en tout cas maman prome nangeza nini ba papa belé nga na comprendre le mot que non basi ne ba manga mboki ba bota raté tandis que zana bela mi bali ba bota raté alelo pona mi bali maman lelo ayeli ka pona biso mi bali pona biso il faut boliare le boliare ba le verra wana bosco batbana poto kune bota mara tsuke bota raté toto suka na bango wapi hein maman et que yo maman kune la poto bota raté suko ba sala nenge nini solution ni yo ko promettre bango et que yo maman mais eke partout ezaka ka awate monde zo tambo rapide et c'est comme ikuna ezaka yango te papa foza na makasi na ye na lobaki mingi mingi papa ko pousaka mbangu mbangu te soko yebi ke oza faible kolinga te kende malembe tondisa karese leka tango zo kena mama okene loko moko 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 mama olemba deja so za de faible place no yembangu mama obimali banda rubia na okokate mobali nanga moko en tout cas matoye kanga mate et simba te a ke place ozo mi balu mi sato yo ki nga bipiku ni anzo te salinga papa stratégie nazo ebisa yo le malembe kende malembe en tout cas papa malembe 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 caresse les cas mama ayo kapenje sa lembi na ye po eloko ala tango alembi buki ye tango kota kana feti mbala moko akomi papa na pema noko kasute en tout cas papa malembe malembe ko ya rambango te so ko yembango e so pa yo tango mama ko senga deuxième troisième e komi yo explication alors c'est que na papa yakande malembe malembe
En tout cas, maman, toi, franchement, tu étais toujours au top aujourd'hui. On le vit tellement bien, au peut si ma conseil a bien, n'a pas papa comprendre. Papa, sur la faiblesse, il est baka luka baki, ils a vraiment. Papa, le docteur est belé, qui se basa pe ya bien basali. Et tant que maman za ah, maman, on peut sa numéro naie. Sur le moni, oh yo, mais capa na bango, simbite luka maman, maman, on peut sa numéro. Bourouye, bah, oh maman, on peut si baki, si, et ça, là, que non, papa, yo, comprendre que, bah, comme moi, le bah, aza vraiment na raison. En tout cas, maman, y'a malam, y'a que non, tout comme une souk émission à Bissot, et l'or au niyo koloba y'a bien pour que ba papa ba comprendre, au pe sa numéro no y'a téléphone, na batou, basa ko s'abonner na planète nana et fille, na notre patrona. En tout cas, tu peux aussi te dire que tu es notre patron, maman, nana et fille. Tu as des images mises à jour dans la langue de tes maîtres, maman. Moi, numéro, moi, conseil à Souka, de façon dont je suis dans l'émission. Conseil à Souka pour nous, c'est Sabino Bay. Je peux aussi nous dire que Chilo, Chilo Pro TV. Je peux aussi Bambo Tebele. Je peux aussi Bambo Tebele, bébé Rachel, Kawela. Aratens Kawela donc on a passé bon bambo tebeli na passé ba oyo balinga kangai na émission o na passé bon bambo tebeli na ba o balinga kangai tenga na linga ba onkaka na passé bino bambo tebeli pour mutunyo so basala mate pour balingai ba o pe ba ina ka bazali ba o pe ba sepela bazali na portable bino na kei na passé bino bambo te conseil na ngai o na ye na ngo bozila deze bokumona ndenge faso mo si atele makana position ni nambetu. Moi si na ibisa ki na ko tele mana ko sukola boko mona nga dernier mana cantine ya mai na zo corger basi nenge nini ba sukola ka en tout cas la bas ne mama ba sukola ka mama en tout cas na misu ba bandara wapi ba misu ba lobi on elongi ba misu ba lobi on ase ba misu ba lobi na makolo boroye bango na lingi binombo jete mon numéro na yo et ça la bien numéro na nga na za ba tema numéro belé. Non, on peut Sabinoka, non, on peut ça trois numéros. Trois numéros, Bokanga. Comment la bique, maman, zoa papier, comment maman, elle a maman, t'es climatisé à ça. Il y a le bosson, on peut si 0 81 21 39 614. Il y a mis balai 0 9 98 11 42 40. Il y a mis ça tout 0 89 555 12 40. Bah numéro nanga yangoana. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Nabatu balana qui bissot tellement belé. Là directement je salue Tatiana Mandongo. J'ai donné mon Kualemba. Bandero oyanga ya display image. Bon, s'abonner massivement à notre chaîne Planète Nana et Fille. Je salue directement Chilo, Chilo Pro TV. Bon, s'abonner directement à Pessim Bote, notre patron. Mouta salue Keto Sangana Boy, maman Nana et Fille, notre maman. Moi, c'est Amalonga, moi, ça se l'aura bien. En tout cas, tu peux si nous vraiment disper image terre à notre mobimba. Tu sais, planète nana et fille, tous s'abonner. J'ai d'ailleurs, bah, tous s'abonner chez le Pro TV. On est là, on est là, on est là. Ciao. Éternel.